Saba. Tata nzambi mfungu Yesu nge tata mwana. Papa tuvuti matondo le 23 août. Talomba nzila kwa tata nzambi kwa mfungu Yesu nge papa siku za kibao. Sito kutoka kuku le 20 septembre. Munda bana bako. Basa entelama. Banse koki. Baladi. Papa pakote le mchwa. Kalau tufungira makasi kubantu kulubagi nanga joko bantu balkaka. Lwalebe kutufueza bantu lufueza ka bantu balkaka. Lwalebe kututeka nima bantu kututeka na bantu balkaka nima. Ejina papa siku kwa. Bana mabubo bizile kwangi. Wange tata nzambi kwange mfumu Yesu ngetata simule kumwangu mwanda fedela. Papa lutu yidikira. Mpasimo betu bangontu tukala bambote bana meso mangeye. Kanje nivo kadampe kutunwani sanga lungu na lungu. Kasolole kuvutokala yenge nzambi yetu. Mebetu tubundi duvu kwange tata simule kumwangu. Ngeka kalenda kutusukula betu baonto. Ba uveke na bampauna munaluka uno. Me papa ko bayambula ko. Ebo bakota ntama munakatukwa dibundu. Bakikadila nkutu. Munaluka uno papa. Betu baonto. Tulomele papa simule kibabu. Mbote beno lo tufuila nkenda. Latuana kikesa. Musajila nge tata nzambi. Musajila nge mfumu Yesu. Musajila nge tata simule kibabu. Papa nkine na uwa. Zenza tuzetu munalumkia unu. Ilumkia kiese. Ndamdabana bakotele munadibundu nge tata simule kibabu. Ilumkia kiese. Papa lutumani sina muma otu mansoni. Meta kutuanga mpasi munantima. 18 ans. Papa. Vovandinga. Lutumani sina mamu mumu mansoni ekiadi. Mbebe tutufeti songa mbandu munza ya vimba. Bantu wafeti kututangi nina. Muna 2001 papa mfumo mbanza. Muna luwishiye. Lwenda munza ya wonsono. Lutavotata simuli kimbangu mwamba kenda. Papa kedika. Kadampe maka yangala lako. Me papa beto vuvu ketika wonso mnenge mndamda. Kadampe maka lensa kusunda kalilu mkimosiko. Ejena papa simuli kimbangu. Lutumani sina mo mansoni. Mansoni ekiadi. Papa. Lutumani sina mo. Beno kaluna kutumani sina mo mawonso. Beno kaluna kutukungu na kinsanga. Kimwina muntu kakako. Lena kutumani sina kinsanga. Kanda japo. Ngeko kumfumu kanda. Ngeko kumfumu dibundu. Makande zindinga munza ya mvimba. Ngeko kumfumu. Kamuntu kakako. Ejena papa ngetu tadidi. Lutufuila nkenda, lutufuila nkenda. Lukufika bilumbu. Mbasize ile zingi. Bimpangaza mekada mpemba kufila kane mungu. Ejena papa, mawoto wala mungu mabeno pelela. Lutu yidikila, pasi wakada mpemba kufatso bizani. Lutu katulila bimbevu bian sisi. Kala coronavirus papa. 5 continents. Vous pouvez utiliser masque. Mamu mekena façon kaka. Tu baki di bimevo bibian sisi. Yanizi cancer. Diabète. Bimevo bia mumpila meta kututoka na sa. Papa bedo kakaluna kutukatu na papa. Médecin par excellence ngeye tata nzambi mfumu Yesu. Ngeye tata simuna kimbangu. Beno ba médecin par excellence. Papa. Kwa beno kakutulombe. Kwa boba onto beno munampasi. Za mumpila. Papa tubaye ko bana moko makini. Tala la sécurité.
tala kimpadiaka kada mpemba kajidi kidiaka bana bafioti pour 12 ans 13 ans 14 ans au-delà papa beta salarage dans le 24 communes à Kinshasa muzi province à onto papa mpembe za kada mpemba ya kuluna papa bendo kalunda kutukatula mama onto kimuina muntu akakako ngeye kwani kaka papa tuye kole mawonto bana moko mangeye ebo beta kote la bantu muzinzo beta salazi viol beta onda mpila mfaso mpila papa landi la diodio mo metavanga mu RDC mvimba botutali bampangi kuna este badila ngantangu za onso no papa kiadi mtima yemvita bimbevo mama mpila diaka papa ngeye kwani kaka katumuine tumuntu kaka ko papa simuna kimbangu ngeye mfumo longo ngeye vo goma porte d'entrée goma porte de sortie papa simuna kimbangu ngeye kaka tutadilanga tuzevo contre diambu yentangu wali ufika ntangu wa papa simuna kimbangu ufika ntangu wa papa ye kiadi papa ejina tulombe kwa ngenzambia tu papa biko na tuiti RDC ya oncha bakadufufa mu kuna ngola di musitulombe papa mpila musikwani kaka kuna Congo Brazzaville mpila musikwani kaka papa simuna kimbangu mu Afrika ya oncha Europe Amerika Asie te kuna useni papa di musitulombe ngende za beno za munika vuvu ketia oncha munangekela papa bikola le tuidi kila mama wonso ejina papa lokale beto mvutukula bana bak muzinzo zao papa ngevitanto ala sala kumanima bisumbula biwonze bekela na pi makadi ampe mama le bibaka fulu mengenza beto mangei mabaka fulu mosi kena vutuka nanzoani na luvamu papa kale beto te ana tumanisa na program ya wonso beno le tuidi kila munankumba seje mwana amen. Kimbangistoye. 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 Papa Kulutoye. Papa Mfuma Mbanza oye. Papa Mfuma Longo ye. Bakoko ya Nzambe oye. Bakoko ya Nzambe oye. Bakoko ya Nzambe oye. Okombo misatu tata mwana kwa mulimo santo. Mwakolo mwelelo tata Nzambe mutapesi biso yango. Topesi yembo mote mena mawana ye ya pesi biso mukolo mwelelo ezali mukolo mwayenga mposo nyoso atikili biso yango malobi mukolo mwayenga topesa yango esangisi biso mukolo mwelelo sikoyo ezali un peu spécial kombate ezali mukolo yo to yambi bande kona biso banso oyo babungaki na oyo bawuti na mangoma mususu na oyo pe bakoti ata ligoma moko te bayeko kota na lingomba ya papa Simon Kimbangu ezali esengo te tobetela bango na maboko ya solo Nzambe alingi biso Nzambe alingi biso marde masumu na biso metata Nzambe alingi biso marde ezali koleka na kati na lingomba me batu bazali koya kokota na lingomba ya papa Simon Kimbangu lelo mutu nyonso koya azali kumebenga ngai nazali mwana Kimbangu marde na kosambela kakuna te me nazali mwana Kimbangu tozali koyoka mbe tozali koyoka te tozali koyoka mbe tozali koyoka te
mutu nyonso amebengi mwana ya papa Simon Kimbangu. Okotala na babus batie foto ya papa Simon Kimbangu. Okokanisa mutu azali kotambusa kami wana azali kimbangiste. Mwana azali ya kimbangiste te. Mazwi foto ya tata Simon Kimbangu atie. Ebo muyo mutolandi papa Simon Kimbangu. Otie papa Simon Kimbangu sikani. Ya mwana batata na bamama. Lelo to yambi bandeko. Balandi tata Nzambe na kolo Yesu tata Simon Kimbangu. Pambate Christosal la Sainte Trinité. Nzambe tata mwana mulimo sanga. Toko kisi bangu misaka. Ebongete toza la bankadreur na bango. To encadrer bango malamu. Na biso muto kota kala. Nakati na lingomba oyo bayamba biso banda kala. Ba mususu se basali peut-être 65 ans bien au-delà même. Depuis bayamba bango. Ebongete biso banso to encadrer bango. Na biso muto kota kala. Ebongete to sale la Nzambe na solo. Toza la bandimi ya solo. Tozali kokende. Le 20 septembre, lobi wa Sanze Cécilie. Tozali kokota na Sanze Octobre. Bana papa Simon Kimbangu pardon mingi. Toza la modèle na ndenge batata balakisaki biso na bolingo na mibeko na bisala. Ezala na biso slogan te. Ezala na biso slogan te, mais tosale lango ya solo solo. Eza la simple slogan te. Bolingo mibe comme sala. E bongito za la modèle. Makamu nyonso to kosala e bongito peze yango. Biso banso banda ba baptiza biso. Elo bango ya mukaka ezongaka. Ebeko zobi. Ebeko ya zomi na mibale. Oya lingomba bakisa. Yango bokosongela kabiso tango nyonso. Ebongete to salele yango. Biso ne tozali kobikisa mokili. Makamusu tataye na vitesse ndenge nini. Mais tata Nzambe so batali albi bana nanga bazali. Pambate tozali na kati na promesse ya tata Nzambe ya nkolo Yesu papa Simon Kimbangu. Na kati na bolingo mibeko misala. Nde sokuto kangami na makambo misatu ndenge balobaki na biso tozwe eloko tozali kozela biso banso. Ekopesa ma gratuitement te. Mais bonge tozwango na bolingo na mibeko na misala. Tozala ya solo bandimi ya solo. Ezali teke omitalo nazana ngai moko tika na sala na ngai wele yelinga na motema. Nzamba zali komona yo. Nzamba zali koyoka yo. Makamu nyonso zali kosala Nzamba zali komona, azali koyoka. Ebongete likamwana ya Nzambe. Soka ya kuta biso na position kitoko biso banso. Pamba te balakaki. Balakaki, balobaki bakoya. Bakopesa na bonjour te, mais bakoya ayoko kata likambo na bango. Pamba te c'est le moment. Yeko kuta biso na position nini. Soki totosi na biso mibeko te. Toza na bolingo te. Totosi mibeko te. Tozali pe kosala misala te. Yeko kuta yo ndenge nini. Ya mwana bana papa Simon Kimbangu toza na mayele biso banso. Na oyo bayambi lelo. Na oyo bakotikala na kati na lingomba. Toza na mayele. Kango yo bate yo pesa na oyo yo. Tosala très attention. Tozali kokende. Tozali kokende. Nzambe apesi promesse. Alors biso tokoboma. Tokozala balbitre. Albitre akosala kanini? Kimbangisto ye. Albitre akosala kanini? Akosanctionner. Soko tambulaki malamu tarbi ale papa Charles beto la ba.
pambate otambuli malamu te ya wana bana papa sikasi bango biso ba sont sans exception tout ça là très attention pambate arbitre aboya ko sanctionner baboya ko tala biso so bakuti biso na position malamu te kozala biso passe bolingo mibe ko misala ezana na biso slogan te mende ebongi to salera yango dozala pe ba hypocrite te dali kango oyebi ke olingi na yo yango te ngolibitika kana sala kaka no wana yango te nzamba kolinga ka bongo te yango na to sala makasi mabondeli za makasi moyini tangu nyonso kokende geto ngo franchir étape moko ya yeko bakisa yo yeye na mbuleleki batu bakotaki ebele la confession esalamaki awa ya ndenge na ndenge metango kaka babimi awa bake kozongela nyonso mabe évidemment batu nyonso te mwandambu tozongeli oya mabe omisokoli okoki kosukolala na potopoto Nzambe akozalaka toujours na raison. Et na ngongana soko kutana tata Nzambe na koleso papa Simon Kimbangu. Obimi na misu na bango, obimi na salite wana bakotala susu uniforme na yote. Nzambe akotala obele motema na yo ndenge akweza lili. Soki motema naweza kitoko te, election na ngambo susu. Atali okutuna misu te. Amate otamboli malamu te. Otosi yo yete. Otosi na yo yango te. Ya atali lokana musika. Papa Kinganda c'est bien. Atali yo moko tali. Yo moko bimoni soni. Okitisi mutu. Papa fulani yaka. Kasi yo zalaki boyete. Yo zalaki boyete. Bon, kende kuna. Musala yo salaki lifuti nango ya goyo. Mama fulani. Me yo zalaki musali munene. Mendengi nini? Obimiawa. Obimi ndengi mususu. Yo moko mitali. Na ukende nzela nini? Okay, yo moko so yibi nzela nyo kukende. Bana papa Simon Kimbangu. Oyo simba keye basana pasi. Oyo simba komi na miso tata Nzambe na kolos papa Simon Kimbangu bazali na pasi. Biso mutotikali toza na mayete. Ba mikolo bakolo baka soki mutamati na palmier. Akwei na tongo bino nyonso bokolanda na pokwa moko za na mayele na ye. Bazali kote ya biso mateya makasi sikoyo. Tango nyonso bakopesa ka mateya na mona na mateya PTT. Bien oyo ezana légèreté na mona na mte. Ba mateya na biso nyonso kozala na makasi nyonso. Ça les a dit qu'on rappelait biso à l'ordre. Biso bans tous à l'ordre. Ya mwana batata na maman tout ça la makasi. Nzamba kozala kana faute te. Atamba la moko te. Tata Nzamba c'est l'erreur ne sikoy. Erreur réalité. Il est parfait. Très parfait. Perfection des alliés. Ça soko yo tamoni malamu te. Ko pesa tata Nzamba faute te. Ezali faute na yo pambate lisumu ezali eloko ya komilingela iyo moko sepeni na ngolo bi altikana sala kwe o sepeni na yango obosa ni Nzambe na yo kazali komona yo mwana papa Simon Kimbangu biso banso to sala très attention na koloba na biso na tamboli na biso makamu nyonso to sala très attention to biso kolaki to zonga susu na sécurité. Tozonga lisusu na kati na salite te. To mibatela. Ndengi to lati uniforme. So baye na mafuta ya moteur ya camion moko ta kolinga elama na yebeba. Ezali bote Okolinga te uniforme na yebeba. Bongo ya motema. Okobangela yango te. Kimbangiso ye. Bongo ya motema. Okobangela yango te. Il faut bangela yango pamate wana nezali ya suka.
oyo ezaka kelamba mais oyo aza na kati tosala très attention ezalaki manifestation na mbula eleki ntango papa ayaki na bato nyonso awa bato bamisokoli kitoko balobi totala réconciliation kosalama soki kosalama te kimbangisi toye réconciliation ekosalama obi ekosalama te ekosalama bi ekosalama na yango te ekosalama mosalaki avekende pamba nzambe asamonekesa ayokaki te esakangaki likambo na ye ezali enregistré epai ya tata nzambe me lokola azali moto oyo azalaka na likambo na ntango nango azali kotala tozali kokende kane ye balobi bano oyo balingi suku oyo awa mpona nini ye kasi le 26 tozalaki ya kokabwana kimangisi toye le 26 août tozalaki ya kokangama epoko sikoso tolobi tosonga mabe ezali wapi ezali kama malamu isika oyo ezalaka na boyokani bolingo ezali bino nyonso esika moko nzambe akozalaka wana ntango yo olobiki nalingi papa Charles te nalingi komona papa Christophe te nalingi komona papa Armand te nalingi komona biso banso balingi komona biso te nzambe azali wana nzambe azali wana te excusez-moi nzambe azali nzambe akotikala obele nzambe bikeke na bikeke nzambe akozalaka constant du début à la fin azali koyoka eleli na bino mikolo nyonso papa ya bozonga esika moko papa ya bozonga esika moko etumango yango tozali kobunda na yango badege ezali kocontinue kosalama mpona nini likolo na réconciliation baba yawa ezali te bakokota na bino awa te tokokota yango kaka ata baboyi tokokota kaka na nkamba ata baboyi ndenge nini tokokota wapi ekosalama bi ekosalama te ekosalama nango nzambe aza terrible nzambe azali terrible nzambe soki alobi likambo na ye akangisi yango moto akokwesa yango ezali te na 1983 papa Bena azali wana comme témoin bakompaniaki papa mfuma longo na Allemagne papa ya kotala ngai ayeba ndenge naza kotangela kuna makambo nyonso azalaki loge pa ya ambassadeur Kanila Mélère tokei epai na ngai na ndako tokendaki ngai mama Christine mama mfuma longo na ye moko papa alobi na ngai na ye kosala likambo moko ya monene awa likambo ya monene mire wana ya Berlin yango fo koya natali papa sui pamba te nayebi ndenge yango ezali nakoma na Berlin pendant la guerre froide nakoma na Berlin nayebi Berlin ndenge yango ekozalaka mpona oleka na ngambo mosusu nkambo ekosa oyo basaka na nkamba bakosa ezalaki na Berlin yaki somo koleka talaka bakata mire wana électrifié batangamu bakokata na ngambo mosusu te bandeko neka dozoya kokaba papa lobi tozoya kosala mosala wana c'est vrai na ekotala yo mais le plus grand travail ezali oyo ya kokwesa mire oyo de 1983 na 1989 ezali mbola boto imbangiso ye de 83 à 1989 ezali mbola boni 6 ans yango ekoyaki mire ekwei na se rappele na maloba ya papa natali na sepeli na bia ozali nzambe ya somo okosaka na yo te mire ya Berlin ekwei minduki ezalaki kuna
sophistiqué. Ba missile nyon so tamuko lela ezalité. Kimbangi stoye. Oye. Bongo biso to simi minduki. Oh. Likamuna zakana tangu na ngo. Tozali kokende. Tozali kokende. Atawa lobile no bokota te. Tozali kokende. Tozali ko zamba zali ko bokisa. Et biso feto ko chaka makelele réconciliation kaka. Tolemba. Totika la kaka wana. Tokanga manali kamuna biso. Maman Christine a kozala ka mwa temi mingi. La grande sœur. Yaza la kasoko likamone kokeli tangu na yango akoloba kosalo kanisi na motema na ye. Oh, balibi kimbangi. Bon, ngana kozwa kimbangi. Natala suki ya solo makamba koloba ezali ya balamu ya solo bia lokuta. Na mokolomi balé maman Christine akei na bâtiment administratif à Bongolo. Ake koluka kimbangi kuna. Babia te a kimbangi wa pesa raté mais faut qu'elle na bumu représentation ya ville za na bumu. Mais lokolo zali mundimia pesa komo na yo. Et par le fanzo diangenda wa bwana ba komino mukanda. Fanzo diangenda wa bwana bi. Wele bwana kibele. Komi kuna lokola bayimi na bango Yesu te basalele kimbagi. Babia no feza la contrisigner na pasteur communal. Accueilli pasteur communal pe ayebi maman Christine te abia tant ko lo ba kimbang bazala mingi ba kisolokel bazala mingi ba jangenda kama sasa kaka mtu kaka Kongo kaka bato ye ba bazala kana misu mitano ai oye bo pesi kimbangi wana me mwana papa jangenda te muta 26 au fond de l'océan. Citation. Fin de citation. Bana papa sima. Nzamba komona ka nyonso to kosala kana se atango. Nzamba azali toujours témoin. Na likamu nyonso nzamba kozala ka témoin. Mais kosuka. Mirwana ekokoya kaka. Mur de la honte ekokoya qu'on le veuille ou non. Bana papa sima kimbamba. Biso to kanga kaka na réconciliation. Na kati na bolingo na mibeko na misala. Na kati na bolingo na mibeko na misala. To la kisanzame na biso ke to lingie mingi. To la kisabe na tatanzame na kolo Yesu ke to yebi ko pardonner. Pamba te sobi yo mulimo yebi na yo ko pardonner te sincère rien o mibenga na zali chrétien. Pamba te kolo Yesu to kolandaka asala kinini? Alimisaki Epongo songa papa Charles na yebi na ko limisata la na lina na kolo Yesu te. Na yebi te sobi na landina. Papa Simon Kimbangwa alimisaki. La papa alimisaki. C'est bon gars ici que papa Charles na yoko limisate. Papa Christophe so bayi ko limisate. Papa Armand, papa Alphonse, papa Solo, papa Paul. Biso ba so so bito yebi ko limisate. Tozana kati na kolo Yesu. Te kama te to benga mi ba chrétien. Na baja à partir de ce moment-là, tozana kolo Yesu lususu te. Tozali en dehors ya kolo Yesu. Yangwana tinasuka. Pamba te nzamba komona ka koyoka. Mukolo ezali akosukisa likamboyo. Yango akosukisa yango. Ekosila. Pamba te ezali ngombe ya mungu sasa. Balinga te tukosala nini? Balinga te tukosala nini? Elonga ezali échec ezate na batata nzambe ndenge na lutako loba tout à l'heure bango c'est la perfection tango kalobi likambo eza magistère yango ekosala makaka qu'on le veuille ou non yango ekosala
Tutara pas être aux écoles. Mwambaza ya livo, kana boko ili livoyi. Atabutu yekote usana nini ye? Yekota na kaka. Tutara pas être aux écoles. La surprise zali kozala biso. Moko na mayele na ile. Tangu bamona ke tangu ngokoki ale siffler beti abuo. Lingombe papa simo kumbangu ya bwana. Biso banso toza sima papa simo kumbangu. Toto saye, to sala bango balingie. Poete to setela na mokolo wana. Changement c'est kota na mokili. Tozo kina likambo ya suka. Le monde est secoué. Talamanga yango eboti. Kala tozo kolia manga na septembre. Na Tanzania. Babosani? Décembre. Oui, mais il y a le babotami, je comprendrai. Et bon, bino. Décembre. Tanzanie? Je vous comprends vous autres. Mais besoin de relier manga. Une fois non. Une fois non. Nambula mo boliaka manga mbala moko. Ça dit que ko pesa na ça ko bandakana début décembre ba ko pesa. Soko kena kambo mona ndenge banzetela mutimi katani. Sanza décembre uzotala manga ndenge zoko pepa na nzete ai. Mais sikoyo na septembre tozali kolia manga. Na décembre susu ko pesa na ngoli susu. Waza changement te. Tozonga na maloba ya papa Mfuma Mbanza. Le 31 décembre 99. Weza kina loboko mobali yake na loboko ka ukanisa la yo. Na bino bouti na mangoma msusu wewe kota na ngoma papa sima kimbango eza pasi kimbangista ai eza ni pasi mebozana le papa sima kimbango ya monde boyo kota na ngombo yo nzamba kanisa na bino na mukolo mandelo eza na mukolo mapambo ni pona bino banso boyo mbamilo lelo nawe bauti na mangoma msusu ba kota na mangoma msusu te boyo kota mbala na papa sima kimbango nzamba kanisa na bino banso akombo bisa tata mwana kwa ikusa amen.